Cher ami internet, na pesi bino mbote bisika bozali. Boza bongo en direct ya Flair Monde HD. Na nsima ya caméra, toza bongo na Edino Image na Gilles Vamatseka. Bango nde basimbi réalisation ya émission oyo. Na kati ya plateau, naza na Celebas. Boyebi Celebas, aza bassiste ya mboka na biso. Donc auti kobimisela biso nzembo ya hommage ya Chaka Congo. Asalaki mwa hommage moko ya Chaka Congo mpona korendre Chaka Congo hommage par rapport ya ba activité oyo Chaka Congo abandaki kosala na niveau ya Kinshasa. Soki artiste aza maladi, soki artiste akufi, donc baservice tout wana oyo Chaka Congo abandaki kosala epai na ye, ezalaki amonaki ke mpona kopesa merci na Chaka Congo, esengi kaka kosangisa baartiste, basala yango bavocal, bayemba mpona esala bien, malgré nano akundami te. Tosolango mpe kaka na ye. Donc voilà, c'est les bases. Bonsoir. Bonsoir, boni? Ouais, ça va, boni? Patron. Ah. C'est les bases. Bassiste, c'est patron. Na bien so oke nanga boye tol na kobeta tol te. Ah, te obeta tol, obeta tol wa. Hein? Mais so oke nanga patron, c'est que moyen na tole eza te. Te, ngalo to bata masango, bata lisango ya masango to kobeta. Na ndule. Boni santé? Ouais, santé par la grâce, Nzambe azobatela yo pe, ça va. Te, nga azalanga bien kando omoninga Nzambe bapublier nga te, naza bien. Mais namoni na ngambo na bino, on dirait matanga ezosila te, on dirait ezobakisa makasi, ekobakisa. Ouais, na ngambo na biso toza mpena na bachoc ebele, ezocontinue continue. Bon, tobotamaka, tokendaka mpe, mais biso ekomi mo ebele tellement toza bato ya visibilité, tomonanaka batele, tomonanaka partout. Likambo na biso soki ezwi biso, faut esonne mbala moko makasi. Ben voilà quoi, donc vraiment, en tout cas toza mpenza, toza bati quoi, makambo eleki ebele, ezolandana landana, donc esala biso bien te quoi. Sikoyo bozokufela bibema mpe bozokunda te, mais bozokota bastudio. Phénomène wana tobenga yango nini? Tomoni 4 hommage yo osali, tomoni mpe bato ya Kinshasa basali, Show de Star asali. Donc on a pas mal de ya bahommage na niveau ya bason, na niveau ya baclip, mais ebemba, babibemba wana surtout ezokundama te. Pourquoi? Na babibembe, mais neti question oyo eza mpena ebembe oyo wapi ozoyeba liboso? Te, toza na Nono Muzuluku, toza na Chaka Congo. Sans compter ya Rigo Star. Rigo Star, peut-être moi famille ezwaki déjà avantage mpo soki ezelaki kaka baartiste bahommage, bino bopréféré bokota studio ke bobimisaka mbongo mpona makambo ya bien esalama. Yango na olobaka babibembe ezobakisama, mais bozokunda yango te. Babibembe ezokufa, ezokundama te. Bo bamisu eza di ya omoni ete Chaka Congo mpona asalelaki hommage mpe Chaka Congo, eza makambo ezoleka na niveau ya mboka kuna. Oh, Marai Alembongo. Ouais, Chaka Congo Paris bapesaki parti nde toyokaki na bainternet, bapesaki parti. Parti wana ezalaki mpe mpona kokunda te. Mpo nga nayebi mwa ndambo, nayebi parti bapesaki ezalaki mpona kookipe baorganisation, ndenge bamisie bakobeta, nde bakotambola, badémarche, mais ezalaki mbongo ya kokunda te. Mpo Chaka Congo aza artiste, omoni Chaka Congo ndenge akufaki wana, mpo kaka nayebi te bakisasa, mais mbongo mpena ifo ebima, badroit d'auteur ezali, baSOCODA ezali, baorganisation ebele eza ya musique, il fallait s'occuper na Chaka Congo. Mais ti sikoyo réaction ezali te, donc yango omoniki ezozwa mwa temps. Donc zela, si je comprends bien, bongo 50 000 $ oyo Marai azwaki wana ezalaki uniquement mpona baorganisation? Ouais, wana toyokaki ke 50 000, mais to 50 000 yango toyoka. Marai azwi part na ye, ndambu apesi famille. Voilà. Famille mpe elobi okokunda ebembe te mpona Marai faut azongisa mbongo. Non, nga version nayokaki, mbongo kokunda Marai ekobima na makambo ya miziki, bayemiko, baSOCODA, bango nde bakobimisa bambongo wana. SOCODA ebimisa mbongo? Zela nano. Oui. SOCODA ekobimisa mbongo? Chaka Congo atiki œuvre nini oyo eza réclamé na SOCODA, oyo ezaki ya SOCODA ifo akunda ye? Voilà, justement. Bon, azalaki artiste, alandeli mpe baartiste, aza musicien. Ezalaki na bambongo mosusu bazopesa ya baconnaissance, mbongo mosusu na bozwa mbongo oyo bokende kosala boye mpo na motu boye, mais mbongo oyo ekobima mpena mpo bakunda motu, jusqu'à jour d'aujourd'hui Chaka Congo déjà na place des artistes batiaki. Podium ezalaki, podium ezalaki. Nde podium wana 50 000. Balongoli podium. Fally, podium batiaki, podium, musique ebanda kobeta, ere obimisa corps, esangana na symbiose wana na ndenge okende okunda moto. C'est-à-dire musique ebeti, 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 elembi, ekati, corps mpe ebimi kaka te. Soki na minisi to babe, musique wana ekati, corps mpe ebimi te. Mais soki tozoyeba te, bazozela mbongo bakodébloquer sikoyo mpona koya kokunda moto. Donc 50 000 au président, po président r apesi 50 000, atielaki tous les, un président soki abimisi enveloppe, apesi mpona matanga, elakisi atieli naso mobimba, atielaki biso tu bacotisation. Ezalaki likambo mosusu te ke o mbongo wana ekende boye, mbongo wana ekende boye. Sikoyo famille ya Shaka Congo bazozela mbongo oyo ekopermettre bango bakunda Shaka Congo, basomba na lupango. Est ce que wana eza vraiment raison oyo eza ke musicien akokundama nango? Cause ya mutu, bovandisi mutu, moto akopema na kimia te, bovandisi ye kaka mpona il faut mbongo ebima na gouvernement, tandis que un grand monté ebimaki déjà. Ah, ouais. C'est ça le problème. Mais sikoyo yango oyo tosolola, mbongo wana ntango bapesaki, est ce que bango bayebaki ke peut-être mbongo mosusu kobima na nsima? Toyebi te, parce que ntango babimisaki, soki 50 000 ebimaki, nayebi te, ngai nayebi te, kaka nazomona na bainternet. So 50 000 ebimaki, 50 000 ekosala makambo presque tout. 10 000 kutu na cas ya Shaka Congo. 50 000. 10 000 déjà, c'est bon. Mpona mutu. Mais sikoyo nazokamwa, ma surprise, nazokamwa ke 50 000 ebimi, bato bapodium ezalaki, ebeti, ebeti ti bakati, bazozela mbongo mosusu mpo bakunda moto. Mais bambongo mosusu bazozela, selon ngani nayokaki, faut baorganisme oyo ya musique ebimisa mbongo. Siko bango fa babimisa mbongo mpo bayaka démarche mpo babimisa mbongo. Ti sikoyo bakoti badémarche, mbongo ezobima te. Ce qui fait que mbongo bazwaki wana, bautiliser na makambo mosusu. Mbongo bandaki kozela ya miso ya bato badote, ndenge olobaki, asalaki eloko te. Basokode ezali, azalaki engagé, azalaki, ayebanaki, azalaki inscrit partout na baorganisme wana. Bakoki kobimisa quand même badroit na ye. Peut-être ntango mosusu famille banda kozela badroit wana, nde motu yango elinga yokunda. C'est les bases, badroit na ye, badroit na ye, droit oyo toyebi kaka eza ya ki artiste en danger. Si on veut parler de droit, yebisanga nzembo ya Shaka Congo eza oyo ye aza auteur compositeur, po toyeba ye mosusu. Bacongolais bayebi nzembo ya Shaka Congo te. Non, mais aza na banzembo asalaki, peut-être epe m'échappe, mais aza na banzembo abandaki liboso, toyebaki musicien, après aye. Musicien ya nani? Non, que ça soit obe abandaki kolandela balita bembo, bandenge anda kozalela, mais ngai nayebi te so azalaki musicien Lita Bembo, nayebi te, nayebi te. Mais c'est musicien, nga ntango nayaki nayebaki aza musicien, azosala baœuvre na ye na ndenge na ye. Mais après aye kolongwa wana, aye kosala sikoyo makambo ezalaki mpenza capital oyo akomi sikoyo kolandela bamusicien oyo omoni. So nga nasalaki nzembo, nasalaki par rapport ya wana nde akomaki kolandela bamusicien, akomaki kolandela bavie oyo baninga baa na mpasi, azolandela bango. C'est-à-dire il fait partie na eloko moko ezalaki fort. So lelo tozoloba bacoliche, tozoloba lelo bacoliche basalela biso bareseau du cœur, lelo etikala ti lelo tokoma kozwa bamiliki, tozwaka bamiliki mpona azalaka te, mais bamamare bakendaka kozwa bamiliki tout le temps, bato bakendaka kozwa babilo. Donc Shaka Kongo akendaki na mwa nzela moko boye ya bien, mais donc situation na ye ezobloquer parce que solution ezozwama te mpona bongo. Parce que maintenant soki tozomona 50 000 wana, so 50 000 wana ebimaki kaka, ebimaki mpenza ya solo mpona kokunda ye, na mama alinga akundama na ye na 50 000, ata 10 000 kutu olobi. Mais maintenant toyebi te, biso toza mpe kote oyo, toyebi te. Bon, kuna ya kino oyebi te. Parce que dossier ya Nono Muzuluku, c'est comment? Situation ya Nono mpe jusqu'à présent aussi tellement critique. Critique. Délicat. Critique. Toyebi tobenga yango nini? Boza wana, bozolata bayoji, bozosala basnap, boza na bambongo, toyebi te totiaka ye to nde totiela Nono Muzuluku cagnotte to ndeni. Nayebi te, mwa cagnotte, nayebi te makambo oyo, nayebi te so nini tokosuka nango, ndenge nini tokosuka nango, ndenge nini tokosuka nango, ndenge nini. Vraiment makambo oyo ezopesa mpasi. Tozalaki kaka na même mpe situation, biso mpe tokofela lisusu. Te, tokóma wana, toya malemi te, nga na oya malemi malembi, na oya malemi malembi. D'accord. Tokomela nono mozuluku kaya cas par cas. Nako gérer nyonso tout en même temps. Non, okoka te, nao gérer cas par cas. Yaya Nono mpe, bon, situation ya Nono mpe eza kaka bon, critique nde tolobi wana. Famille mpe ezozela mbongo ya gouvernement. Ezozela mbongo, mabe na biso yango wana. Encore Emile Ngoi, nana opesa mbongo? Nayebi biso nana opesa mbongo, nana otikala bafamille tout ba c'est-à-dire moto akufi lelo oyo, ekomi motu ntango akufi. Or motu ntango bandaki kosala mosala na ye, ntango mosusu bandaki koconsidérer mosala na ye te vis-à-vis na famille, vis-à-vis na nini. Le temps passe, moto asali baœuvre, baœuvre evandi, esimbi. Motu lelo soki akei, famille babimi, baoyo babimi, baoyo gauche babimi, droite babimi. Ye moko olobi kote wana mpe baliberaka mpo balibérer basérie. Bacoince wa. Yango ozomonaki basituation nyonso ezogénérer, ezowumela, wumela, wumela boye. Mais toyebi te soki gouvernement ekosala ndenge nini. Soki normalement makambo wana mpe eza ya gouvernement te, baza baartiste. Baartiste mpe eza na organisation na bango ya baartiste ya biso. Est ce que ezalaka important neti place yo obeta miziki, soki neti olongwa na yo mpo okenda na yo, ezalaka vraiment important kolo orchestre akunda yo? Mais ntango to mais nga na ngai na eloko oyo olobi ka moko malamu nabi. Mais biso ndenge tobetaka lelo miziki, neti nga moto aya nanga po toyebi nani moto aya nanga po toyebi. Mais nga na otuna baquestion te. Natuni, oyebi? Basi nga nayebi. Ok, moto aya nanga poto, Blaise Bula. Oui, nayebi. Napesi ye mbote mpe na biso, merci. Mokonzi ya 12. Merci mpona te. Kasi moko alobaka yango, abi ye moto abanda 12. Ete ye aza motu malamu. Sele basi toza kuna te. Aza motu malamu. Ingénieur Sele Bula. Nalobi napesi ve nanga mbote, nga napesi. Wana nayebi ka ingénieur asola. Nalobi omoni na Congo wana eza teke mpona aza nunu mission, musicien aza lokola Blaise Bula, baza mibale te. Akoza soki baza bakozala mibale. Pourquoi? Parce que eza na baka mosusu. Nga namona vie wana ntango napasa na ye, ezala te musicien mobima bokovanda na orchestre boye, bolamuka mina na ntongo, abi yo na ye bobunda lelo. Abeta bino 12. Te, c'est-à-dire bobunda mpo bozokisa moninga te, mpo nayeba baforce no na orchestre nde boza wana. Lobi papier na bic, yo na ye, bic te. Donc tata bino kaka. Siko akontrole bino koleka Poutine. Donc ayebi bino, oyo akoleka na émission aza efficace, oyo na makasi soki ekwei sikoyo. Abunda. Oyo na fufu. Moto na moto na place. Aye siko. Oyo aliaka mingi mpe ayebi. Adétecte bino tout. Plan yango wana aza kosepela na ye yango wana. Mais nazongi siko na question olobaki. Omoni baleader ba tobetaka na bango miziki, baza bagrand frère na biso, bazalaka mingimingi mikolo na biso, bazalaka bagrand frère na biso. So bayaka na biso, tosalaka na bango baparcours, tosalaka na bango. Parce que moye babeta miziki bango moko eza te. Miziki faut kobeta yango na bato. Donc tokomaka bafrère na bango, tokomaka bafrère entre biso na bango. Lelo oyo so tolongwe na vie musicale, toza su na famille mosusu. Aza lokola grand frère na ngai, ingénieur aza lokola grand frère na ngai. Lelo nga nakozala na eloko, nakomona te vie na ngai azanga, totiki na miziki, nakodépanner ye. Vie na ngai mpe lelo akodépanner nga, naza na problème, akodépanner nga. Donc nga nazwa yango bongo. Ezalaki ya bachemin, tokutani bango, baza baleader, tokei, mais baza bafrère na biso, bagrand frère na biso. Voilà quoi. Donc ezalaka normal ke bango bakunda bino? Ezalaka, est ce que ezalaka na obligation? Ngai na comprendre. Otuna question obligation. Natunaki ya obligation. Eza obligation te. Eza bonne volonté ke ye tozalaka na ye na kati ya orchestre, obi atika nzembo na sens wana. Par rapport à baœuvre. Mais ezalaka te ke famille evanda boye. Non, parce que est ce que nga na tovandaka awa ti makambo ti tosala na mondele, tosalaka contrat? Est ce que tosalaka bacontrat na bango? Nde tokufa kuyi, bango bayebaka te. Ezalaka mpe danger mpo tolandaka te, mpo soki tolanda mpe mpo yo moto omema emona bato na mikili. Osalaki contrat te. Soki mpena tolandi mpe ke aye ta mosuku to atikali kote oyo, omoi te ke yo moto oyaki na ye kote oyo bisengo, c'est bien boboso na ntanga mpasi. Il faut yeba assume kaka. Te, soki alingi. Ekomi kokonte na motema soki alingi, soki alingi. Ah ok, voilà, tocontinue, tokoba. Donc bambote na Belinda Mwambui en direct ya Londres. Ferdi Koko nde bomona nalati boye, liputu ma super ma ndenge evandi boye, eza mpona Ferdi Koko pape Ngalisa. Donc ye asakanaka te, donc ye vraiment mbongo super bijou evandaka mpe pa na ye vraiment, moninga ya Nancy Dumba, la reine des rois. Donc bambote bisika bozali. E nabosani te, joyeux anniversaire na laboratoire Niati babi bilanga ya héros. On est toujours ensemble na yo. Nabi sikoyo, yo na Willy Star, peta biso na yo na Willy Star, bozalaki na relation nini? Bozalaki ndenge nini? Parce que liwa ya Willy Star, tout le monde amonaki ke eshokaki yo. Bon, ndenge omemaki vraiment matanga ya Willy Star eza différent komona bato mosusu oyo bayebaki ye peut-être de loin, peut-être de près, mais ya yo vraiment ezalaki un peu douleur moko un peu particulier. Parce que particularité ya baémotion na yo ezalaki nini? Ndenge oyebaki Willy Star? Non, Willy Star aza master, son âme repose en paix. Toujours inclinaka toujours tête oyo baza master oyo tokaboli na ye makambo ebele, batemps ebele ti tokomi kili, tovandi mpena bamasi ebele. Willy Star aza masi oyo koko na ngai na Kisasa asimbaki mpena na loboko boye na chéri na ngai, yaka tokende ba. Willy asimbi ye na loboko boye na koko na ngai. Koko kuta akufi te, aza nano na 100 ans. Sikoyo batambola, naningi kutu koyebisa te, batambolaka na ye mpena, bakangi ye na loboko. Donc aza masa moko vraiment tozwi na eta moko, topasi na bamoment ebele ya bien. Mais avant wana azalaki petit ya ba bamusicien. Bamusicien. Bamusicien ya Quartier Latin, ya Wenge, ya ne. Tous les Wenge wana, donc baozala na baboro mpela, bavandi epa bavi na biso Solotani. Papa Chéri, pas JB Pierre. Je salue de loin petit na ose le base kilo. Donc bazalaki bachanteur te, bamisu vie ezochange, bamisu bazalaki bachanteur te, baye okoma bachanteur. Mais histoire ya Willy, ntango Wenge ekabwani, JB bakabwani na Blaise. Donc Blaise alongwe, en fait bakabwani, tokoloba balongwe obe bakabwani. Toyaki kovanda, Willy un moment akomi sikoyo koleka kotalaka vie na ye Blaise Bula, akuta biso mpe tozorépéter, tozotravailler. Willy abanda koyela biso badamas, azokende sikoyo bakote biso bakasai, azwa na basaki ya babadi, basaki ya masango, omona ateki, ateki mosu aye na répétition, azoyela biso babiloko ya kolia. Nga nayebisa ye mingi, bayeba te, mais je salue sa femme, mwasi na ye Christian, napesi ye mbote, ayebi histoire oyo ye moko ntango ayaki vivant nde mpe koloba. Ngai nasalela yango mpena publicité te. Ngai nayebisa ye, ngai abi: "Ah, mais ya yo mona nde oyelaka biso biloko ya kolia boye, ye moko okokoma no mpe chanteur, okokoma no koyemba." Abi aya selo, ye abengaka ye ya ntselo, ya ntselo. Ah, nakoma lisusu koyemba lisunga. Abi o oh, okokoma chanteur parce que yo ozala déjà star, oyebana déjà na bavie nyonso ya Wenge, mokili moma mpasi bayebi yo, na monde na biso musical bayebi yo, Willy Star. Yeah, koma na okoyemba. Ami na obanda ndeni nga bio baguitariste, toza baguitariste, luka baaccompagnateur babanda koyede yo. Nde master aye kos'intéresser na masa moko boye, le jeune accompagnateur na biso, napesi mpe le jeune mbote. Le jeune azwi ye, bandi kokotisa ye mwa bandambo babiloko. Ntango akoti bandambo ya biloko boye, ayebi koyebisa ingénieur abimi, pourquoi pas, soki ozomona ozokoka, okokoka, kangama na baguitariste, bakokotisa yo babiloko comme ça, bokovandisa melo mpe. Nde mpe Willy mpe asalaki, nde Willy akendaki, akoti mpe, soki opesi ye voix, nde bopesi ye voix ndenge akokanga. Azalaki ni grand chanteur te, mais soki bopesi eloko na ye oyo, bopesi ye ndenge akokanga yango ti jeudi. À part ça, toyi kosala bavoyage ebele, tosali tout tanga. Wana na ngambo ya ingénieur to na ngambo ya BCBG? Non. C'est-à-dire ntango azalaki pire petit ya bavie ya Wenge, Ya bawenge men. Eza mobimba. Andokende bandako na bango nyonso. Na bandako na bango 4. Po ere ekabwani. Ntango ekabwani, akomi kaka kokende mpo bavie na ye de gauche à droite. Nazoya mpe epa Blaise mingi. À partir ya pa Blaise wana nde akoma ko apprendre chant. Nga nde motu nayebisaki ye ke ya yo, il faut koma koyemba, yo faut koma chanteur. Oloyelaka biso basemule, mais faut betaka mpe lisango. Okoma mpe na chanteur na bastemai na yo boye, il faut koma chanteur. Bakompranda te, mais eloko oyo na viva na ye atémoigne yango. Ata ngai tomo napesi mwasi te mbote, atémoigne, aloba po nalinga mpe kosalela yango publicité te. Ngambo napesaki ye tie ye okoma aye mpe koyebisa vie na ye Blaise abi, mais pourquoi pas kotaka na ben wana na bamaster, kanga baguitariste, bokotisa chant. Nde omoni akotisaki chant, avandi mpe chant, aye kokóma na chant, aye kocartonne. C'est-à-dire azalaki na ye, azalaki deya star, azalaki deya moto ayebanaki déjà. Parce que na époque wana bando abenga ye Willy Star to ezali Willy Tuku? Te, Willy Star, ye abotama star. Ah, donc star nde wana ebanda kala, ezali te ke o akomaki donc azalaki. Ah ok, kombo banda akende kaka. Willy Star, ntango akota makambo ya monde, parce que aza monde mosusu, kote mosusu aza chrétien, kote mosusu abandaki na église, aye kolonga na makambo ya kosambela, aye kokota na monde wana. So ase retrouve na kati ya BCBG nini? Bon, kose retrouve na BCBG, vraiment nakoloba mensonge te, neti nga nayebelaki mbala moko avandaki pa JB. Ah, ok, wako découvrir ke akoma avanda epa JB, c'est ça? Lokola naza mwana banda, nayebaki Willy Star avanda epa JB. Petit ya Wenge, mais avandaki epa JB. Mais après nayebi ndenge akomi kotelaka epa JB te. Akóma na palais ya JB, nayebaka te. Donc toyei kosala parcours wana na ye na bamasa nanga nyonso, napesi bango mbote ya pondération 8. Toyei kosala nzela ndenge tosalaki nzela, tobetibeti na bakini ntina ndenge ye osalaki, tokomi mpe mikili, tokomi mpe mikili. Toujours moto ya liboso azalaka toujours koprécipité, azwa koavance na ndenge moko ya bien. Donc, mais voilà, subitement mpe nde liwa eyaki, eyo kozwa ye. Mais en tout cas tozalaki mpenza semaine oyo toleka oyo, tokundaki ye. Aka tokunda ye nanu, ezwaki biso nanu mpenza ba ezwaki biso, esalaki biso bien te, esalaki biso bien te. Nga ata nda nazoba na yo boye, tuka naza toujours na bama ya misu. Nasi omonaki na bainternet, omoni mwa mbala azolela moninga na ye bongo, seke. Amitié ezalaki fort. Amitié ezalaki mpena fort. Moto oyo koko na nga akangaka ye na loboko boye. Koko na nga akangi na Donc mwasi mbala koko na bino? Koko na ngai ya mwasi. Kasi koko mbala koko na bino. Abenga mpe chéri, akangi, aotambola na bango, nga mpe na watala na nga boye ti toye na mikili. Akendaka lisusu, soki akei amonaka koko, so ake kini mpo anda oke kini mwa mingi, so ake kini fo amona esu koko, atikeli su mwa koko eloko. Koko monaka abengi nga: "Wili azalaki awa, atikeli mwa chéri na ngai, mobali na ngai, atikeli ngai mwa eloko." Sikoyo moto ya bongo yango moni ezoshokaki biso, choc wana ya makasi, trop, tellement makasi. Mais tokobanda tokobosana ye te. Nzambe mopesi, Nzambe mpe mozwi. Et plus important makasi, etikali atiki mwasi na bana mpo kosala basuivi, parce que tozalaka mingi na suivi te. Moto lelo bokoza bolinganaki na ye, na kolela nde nalingi bambai na mabele. Mais lobi lobi okuna, lobi okuna, mikolo eleki, ekomaka kolemba mwa moke. Tosenga Nzambe apesa biso makasi mpona koyebaka mwa famille nde baose comporte, bana, mwasi. Yango nde motu problème totikali nango sikoyo ya makasi, yango wana. Ah ok, sikoyo ndenge pourquoi bokundaki ye presse? Ozelaki te ke o gouvernement to ambassade, ndenge ezalaka, ndenge ekomi lelo, ndenge ekomi phénomène moko boye ya kozelaka gouvernement soki artiste akufi? Pourquoi bozelaki gouvernement te? Non, mais le mec, il était organisé aussi, azalaki organisé. Et puis pondération witi bazalaki nsima na ye. Vie na biso mpe ingénieur Selebula atikaki te, mwa biloko eutaki ya mosika eyaki. Biso mpe kote oyo tosanganaki, Bandali mpe etikaki te, Bandali mobimba. Napesi bino mbote. Donc bolinga vraiment te ke ezala soni ya kozela ya kowumelaka. Tozelaki te, totake, totake, totake yango. Omoni makambo nini elekaki bien, instrument ezalaki, salle ezalaki bien, tokundi, tosali makambo tout. En tout cas tozelaki te quoi. En plus mpe Poto, nayebi te Poto so bazelaka zelaka na makambo yango. Mais baozela po preuve na mozuluku yango wana. Ah, voilà. En tout cas biso, côté na biso ya pondération 8, en tout cas totelemaki, telemaki. Mais omoni makambo neti so tozongi neti na makambo neti tozoba ya mpe nono bino bakundi te. Na bia yo ozotuna. Nalobi naza mutu na ngai, omoni nga, c'est-à-dire touti kozwa ba 2 semaines moko mobimba eleki, tomoni moni bamédecin. Omoni médecin. Tomonaki bamédecin mpo okolaka boye te, bayebi soki moto ozalaka na ye aza te. Okolela, okolela, mais après kolela ozozongisa bafilme ti. Daichu mpenza mpenza onda te, mpe na Daichu otali mpena, bengi mpena nimero na ye, ebona yango kosone ya ndeni te, eza te. Répondeur ya libela. Esili, c'est-à-dire elokisi mpenaki moto aza te. Ok, donc tozwi susu matanga oyo lelo toza na troisième jour, si je ne me trompe pas, ya Jani Fai. Donc babibemba yango ezozalaka similaire, bacrise cardiaque, baarrêt cardiaque, babiloko wana nyonso to wana ezozala similaire. Mais sango ya Jani nanu, Jani Fai nanu, soki yango no ndeni? Mais sango ya Jani, namonaki kaka na bainternet. Namoni na bainternet na ntongo moko boye, namoni na bainternet nabima makambo oyo tosuka nango nde eza bongo, ekwei lisusu, ekwei lisusu. Mais baartiste toza toujours ezolandana landana toujours. En tout cas Jani auti kozokisa biso lisusu, biso tu nalandaki baémission ezosalama ndambu ndambu, nalandi bato mosusu de gauche à droite, bamosusu bazoloba yango, moto so akufi akei na ye, nyonso tooloba moto akoyoka na ye te. Est ce que ndenge bazokoaccuser mwasi na ye ke babi ke eza mwasi na ye moto abomisi ye mpona infidélité, mpona baboyanaki, mambo ebele ebele ndo asalama wana, yo na part na yo, na ndenge omoni moni na internet, commentaire wana eza nini? Commentaire na ngai, nayebi te. Biso tout, que ça soit mwasi abomi mobali, mobali akufeli mpona mwasi, toyebaka yango, moto moko akotikala na mokili oyo aza te. Okoboma moninga mpona raison moko pour laquelle okotikala na yo mpe te, okotikala mwa litango oyo Nzambe apesaka biso ya mwa mbula. Yo ozomona yango ebele, eza nango ebele te na miso ya Nzambe. Yo mpe okokende no kaka, ata lelo oyo oseki, ata lelo oyo kosaliki kopénaliser moninga mpo moninga akende, mais yo mpe Bonjour vieux. Ouais, mbote. Donc, asombeli nga ba whisky wana na benga ba whisky ebele boye. Vieux, pardon, tokosolola te. Pourquoi? Ba whisky na ba vin. Vieux, eza ngai te. Mais tasala nini petit? Nga nasala nini? Naso subi naso na mwasi na nga nyonso. Nasala nini? Ok vieux. Lobi oyaki, ntango oyaki na hotel, obosanaki carte na yo, obosanaki koretirer carte na yo, ouais. Ah. Putain, moi, t'es elongi na nga mais kombo na nga te. Ozomona ngo bien? Elongi na yo, kombo na yo te. Mais oui. Po toza na infidélité. Vieux, lobi ntango oye na mwasi na hotel, ngam nayambaki yo. Petit, nakobuka yo. So so awa, pa nakangi na makolo. Nacuka boye. Kolone ebukani. Ok, pesa carte, nazongisa epai. Nakangi yango, napesa te.